Pasteur Joël. Mbote mingi papa Elonga. Bonne santé. Qui m'a parlé grâce à Dieu. Matondo mingi na ningi to meka kosolana na kapitali mboka et puis to solana mbotali techno project. OK. Ya mboto banda na solo, motune le kosé dali, ikambo o itali peza ta te ko lo Congo fait ça quand tu sais que tu longo. Ayamba ki mona mboka Joseph Kabila na ekuke na ye. Batamba pandi na ye butu mobimba de 23h à 5h. Merci beaucoup mon amboka papa Elonga eza malamu miko tuna mutuna parce que koyeba ko éclaircir peuple na biso congolais bi panyo sosi ko zoma na mokili mobimba. Vraiment, comme on a rencontré, on a eu papa Mokonzi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo et on a ancien président Joseph Kabila. Et rencontre, on a Nengi Balobi qui est Sali Banda, Boutou Mombaki Matongo. Je pense que pour Nangana Balobaki, premièrement, ils ont Babilo Moko, ils ont politique. Bamakambo ezalaka ta politique ya blom soso biso to ebite zo senga ke bango moko baiba elobo ni mangba sala. Pourquoi? Parce que d'abord un na kati mboka na biso c'est la première fois to alternance. Kozo alternance eliko lobate ke muto ya uti ko aussi sa bokonzi ata sala ki mabeto ina eto bwa kae to sala so gelo ni non présent no bagi ke azana bokonzi ya chasse au sorcierté azana bokonzi ya ko 5 sabato no so baza sika moko to ebite peut-être azana mécanisme soso o azana ngo besoin et sengeli ndeko oya longwaki aya kopesa ye makanisi wana baye bakubongisa mpona kotambusa mboka to pe na maeta li gouvernement to pe na maeta li kaka avancement ya mboka na biso toyeba qu'est-ce qui va se passer alors lokola masolo oyo bango babetaki kuna toyebi yango te tozela tomona résultat sur le terrain kozala ndenge nini et lolenge nini nzamba kosunga pour ke mboka ekende liboso nayebi ke kozala pasi na bandeko mingi komona ke ndeko oyo atikaki bokonzi azo kontinue kokutana na papa oyo azwi bokonzi na ntango oyo e kozala pasi mingi na bandeko mingi viba makambo elekaki liboso me topesa nyonso na maboko ya nzambe nzambe azobatela président Félix ye wana akoyeba kosunga ye jusqu'à ce ke akoresir na mosala oyo nzambe apesi voilà mobateli mpate Pasteur Joël Longo, les campagnes ont tous les alliés, ils ont tous les tours, quand même, ils ont tous les tours, ils ont tous les tours. Dans le mois d'août, septembre, ils ont tous les tours. Bambongo ya taxe ya kimbuta bako senga ya bokaka bako ya tuna sika watate ekolo Congo maloba na ye bato bako yoka te tope yende moto alobaki kaka mpona koloba. Merci mingi papa Elonga. Je pense que likambo eza problème ya gouvernement sortant na gouvernement entrant parce que pour le moment tozo tambolaka na gouvernement sortant nanu balongwete bazana nwana. Alors lokono balongwete makambo na bango bazo continuer ko sala yango. Mais tant que gouvernement oyo ekokota oyo kokamba ekolo na biso na ngonga oyo papa Félix Antoine Tshisekedi azana pouvoir, je pense que makambo na ekosi la parce que ministère ya enseignement akoye parce que okozwa budget oyé à cause de l'État et permettre paiement ya ba fonctionnaire nyon soto ya ba kaminyo so ya ba etelo ba ye ba loleni ba kofuta ba ngona niveau à l'État pour que Minerva na bana ego sens ego servir ba ngona lo mokote parce que l'État a débloqué montant ou ba kofuta ba ngona nyon so chaque fin du mois ba ozana salaire na bango et retard à salaire vous allez sous-souter chaque professeur a besoin salaire na ye na moment opportun ou esengeli pour son salaire na ye. Et je pense que en cela et au sein que bah oh bah faut aimer bah Minerval na bango bah aujourd'hui bon Minerval bah aujourd'hui c'est la bango et bah oh pendant bah faut citer bah cocotte bah continuer bah classe na bango sans qu'on foute à Minerval parce que gouvernement ou pour le moment il y a un côté oh Félix a pour travailler na bango na Katia Mandana et donc voilà tous les atopes sa moi tango ce qui gouvernement bimi de moni que change mais ça c'est alors que tu aujourd'hui la mukonze ko retourne que papa yolo baki na biso bana bah autant gâté mais n'engeni ni na ça betelo balobi bana bafuta mbongo donc yangwana eloko ekolaxamso différence ce qui gouvernement oyelongwe gouvernement sike koti par la toyebake réellement mon konzekolo alobake bana bafuta classe T
et ba futi en côté mais ceux qui ba futi to rozongé le maloba naye après cette explication claire et aux amalami pour en bokana biso maintenant nous on va te limpater mais les cambo yango to ayiko ya to les aliété bété le ya l'état des aliminité sur total il a on a combien le quoi liberté bana baliki ebelé bété le ya l'état des aliminité tant au retard pour ba yete bana ba tamba ya ofélé atongi bété le nous soutenir sikawa bekol ngani ya bato kwa bengi na dikota li falase bekol privé agréé na bekol conventionnel bango ba bi batika lo bena na misolo na bango bataki na mambulu eleki ba koko ba koko ba bongo ba koko te koloté pota te kolo apesi bango makokite sikawa l'état tongi bété roté asa lobi déjà été bato batanga bana batanga ya ofélé na bidaba été lu na ye ekozala na kati ya ndako moko bana mkama to boni. Merci papa, je pense que ça ma camionne sur solo la ca. Na ndengo zo tuna mo tuna na zo sentir kati na nga ke eza eloko ba kofanda ba solo na ba to école privée. Loko la école à l'état ezan mingité parce que na école à l'état déjà kuna loi wana ezo frappé bango déjà. Mais na école privée loko la yango zo dominer mingi ne e senga sikoyo ke tata mokonzi ya ekolo na moto o ya kotia loko la ministre ya enseignement yenda kozo contact na bato o yo nyoso bazana école privée baye ba ko solola na bango bato na bango peut-être bufutra ba professeur combien par mois bango ba ko pesa liste ya nombre ba professeur na bango na monto ba futa bango par mois alors l'état kozo responsabilité wana. Parce que ceux qui m'ont fait à Minerval, ils ont pu permettre que l'école a fait à ma professeur. Alors, tant que l'État est sur la bango, a reçu un budget spécial pour na ba école nyonso oyo balingi bana batanga ofele ba kozosko budget wana ba kosola na ba professeur na ba préfet to ba responsable ba école privée ba ye ba neni ba kosala répartition parce que moto école privée aza pe na besoin azo bénéfice ya école ya tongi alors nyonso to an kota loko la salaire na ye pe kolo école azana salaire na ye et permettre ye azo bénéfice ya école ya tongi to pe soki l'état ozana makoki ya makasi a kolinga même école privée wana asomba yango ekoma ya l'état et permettre bana nyonso batanga gratuit parce que maloba mokonzi koko ya te mokonzi lokolo baki ete bana bakotanga ofele esengeli maloba na ye ekokisa masko nde bayeba na gouvernement ya sika lolenge kani bango bakosolola na bakambi ya ba école privée parce que bango nde baza na problème ndeni bakosolola na bango mpo bazwa possibilité ya kolo école azo bénéfice na ye et ba professeur baza la mieux payé et permettre que même corruption avec école nyoso to wana balega na ko déboulonner ngo zali pas mbole mingi pour na peuple na biso matondo mingi ta za to ko salama mo ke ka to tika la kaka na ngambo etelo tango yo kolo ba boy ba ngoka ba ko zo penza bo soso li ba ko lo mwana londende mais ni kama mutu ya liete to komi ko ya tuna gouvernement ko bimate yo kozo na mingi tango ba komisa gouvernement ministre ko kozo la ministre ya enseignement primaire et secondaire yende mutu ba ko pesa ye penza mpi foto pe bokasi ya ko la makambo wa tango ba komisa gouvernement to ko kota mwa dute ba boti ba ko sa ko kusuka wapi ba komisa bana te ba dire gouvernement to ba bana deja ko kende ko luka lolenge nini ba komisa misolo ya mingi nenge ka banyoka mati bambulu weliki te ba boti ya bana ba lembate ba kende ko pesa bana na bango ba kende ko sala inscription po na bana na bango condition yo so ba pesa bana be kol wana bango ba ndima yango ba accepter yango mais problème na tous atoze la kaka gouvernement parce que na limite gouvernement ekobima après rentrée scolaire gouvernement ekobima avant la rentrée scolaire po e permettre mo konja mboka na ndeko oya kozwa arozwa charge ya enseignement baye balolingi ba kosala po baye ba ko légaliser likambo oyo ezala normal et permettre ba boti na biso to ba parents bazana bana bazoyi comme ça na classe bazwa possibilité ya otangi sabana kasi loko moto bo sanate même na mikili ya poto be école privée zali oyo ezake muto oke na zo futa mbongo ezala normal même a ko kozala be école mususu elobite ke be école ne se komi gratuit non ezala be école mususu ko tikala ezala toujours payant mobotu amoni nga na nyimo na ngatanga wa poazwa formation na ndenge oya zo là le lingue école on est formé bana à condition que les dépenses bon on a eu à foutre la moine à temps la classe parce que au cas où mon a été n'a pas tiré les canis il y a mon conjoint beaucoup à moi n'a autant à offrir à quelle la classe offrir et sous la moi bon à foutre la Minerval bana bas ou à ta moi li parolia moi miss Thompson et vous allez pas mourir pour la banque maintenant le mini data et pas il a bien au cambi à école à baba qui l'impacté bateau pour ça pendant la vie en bas tout mouni église centre catholique, église centre kimbangiste, église centre ya protestant,
bino bato bosa bato babengi bino babate limpate botongi anobe ba etelo mais epa ina bino babate limpate betelo na bino isalobe motuya kole kata ba ekolo babengi ekolo privé li kamboni li bino bato bomeli bato bibilia bokote ya bato bolingo bokote ya bato na simplicité mais epa ina bino bato na bato na nzambe etelo likolo pe boboyi kobongola makanisi bola tata ekolo Congo kozala tata ekolo Congo na kombo ya tata Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo likambo yango tokosuka api na bino batata ekolo oyo penza kozali mpena babateli mpate. Merci papa, nakanisi likambo oyo ezali vraiment motu ya makasi. S'il faut que tu en profondeur, tu as un peu de temps. Pour nous, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, et il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, exemplaire au biso de temps. Le coup de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Comment est-ce que biso de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Or, si tu as un peu de temps, tu as église. Les écoles sont la moins chère, to eza la paix ya ofele et permettre que ban patio tozo kambabalo ba ete ya solo moi mi solo peut pesa na église pesa moi ma bonza ezo sala pe musala ba tongli so école école ngo peut zo tanga to futa mo mbonga muke ou bebe tozo futa ngo te eza li pambo li mingi penza ma ko pambola ba iba ko sala makama model boy mais ko lo ba ete école ya église e komi so chère ko le ka wana na kanisa za li kantimo malamu te. Il faut bakambi ya ba église wana ba meka ko zonga sumuke sima ba revoir ka wana batala lo lengi ba ko sala po ba faciliter ba na nzambe ba tanga classe na kimia e ko sala sengo tope ba kota na likanti ya tata mokonzi ekolo ba zongi sa bekolo na bango na niveau ya ekolo pour permettre ete bana wana nyoso ba tanga ya ofele parce que soko tali même le na kata ba église o mona pe bana ngo pe bazaka na passe bazonyo koma soki yo za na misolo ete batozo kamba bazonyo koma tina misolo no za wapi do e za malamu mingi ba mekozonga sima ba tala likambo malamu e ministère enseignement atala likambo malamu fungura ngo misu be kol nyo so za be église prina ngo kitana se tope bazonyo so na maboko ekolo e za la gratuite za la e sengo mingi kuna bana mboka matondo mingi toka tsala ngambo ya mosalo yo yebi mingi to le bela mingi techno project. Tata qui sasa tango nyose dindaka. Ndenge ya yawa bato ba kubika parce que tokoti na tango bengi penza na tango yelanga. Tango mpele ko yawa mbule noki ki sasa dindaka. Musala oyo ye ko sala na mboka Kongo tiki mboka mapaya. Nikili ya poto kujongi na mboka na yo oye na mwa bwanya na mwa bisolo pona ko sala. Oko kanisa banzela te. Oko kanisa ko kuchata ba kanivote ba tarase. Mpo maipele ka batubalu manakati ya bujinda. Merci papa Elonga. Mutuna leza mutuna mu malamu mingi na sepe na makasi matondo mingi. Na musala oto yuko sala awa je pense que posa na biso eza mingi kusunga mboka ekende liboso tovai na mboka bapaya tomoni nde batongi mboka na bango batela sekutu peut-être au moment ngote oyo akana son mai zoli ka awa oyo ki mwa makelele ya mai ninge zoli kana se obi ki mai za koleka awa. Alors biloko nyoso tu oyo soki bakonzi ya mboka tope ye moko tata mokonzi kolo akonima na masolo biso to ena wana mboka parce que biso to yenga na za lokola na lobani ni porter ya vision na ina vision na kati ya mboka na bandi yango na mwa moke o nzamba pesinga me na komona ete na nsima na bino ba pandisango tango ekoluka biso awa na techno project émission ya yango tosalaki na bino tozwi deja na ba partenaire mususu na nsima na biso oyo balobi ete techno project tokoka na nsima na bino mpona kotia bino maboko totonga ekolo elongo yango tosenga ete soki bakonzi to papa mokonzi ekolo andimi okutana na biso tokolakise makambo nyonso toye nango na baprojet nyonso toye nango parce que tozobomba yango tolingi toyebisa ye to moto oyo akozala responsable ya makambo oyo toyebise oyo ya biso Kongo eza monene esengeli tobongisa Kongo toza na baprojet ya makambo ebele oyo tokosala toza na bakompani ya bandeko ya Swisse baza na biso elongo toza na bandeko ya Norvège baza na biso elongo e bandeko mosusu bazali lisusu bazobenga esengeli tosolola na bango nyonso malamu toyeba lolenge nini tokotambola pour que mosala oyo ekende liboso e na sepeli mingi lisusu na komona ete bandeko nyonso na kati ya IDPS bayambi biso na esengo mingi
avec simplicité oyo kamusinga kutu naza ne sengo mingi na bande ko nyoso ba mbingai na IDPS nzambe pambola bango komona ete bana souci ya projet otoyi nango balobete ba ko sala na bokasi nyoso tata mukonzi kolo amona projet oyo a signé yango ekota na kati ya misala. Donc vraiment makambo to na mweza malamu to sala ete mboka na biso ekoma pe comparable na bamboka ba paya moto pa na Congo atala no bité mboko etonga mi penza ekozali pamboli pona mboka na biso na techno project to sala makambo nyoso wana to sala yango makambo ya minene ko sala ma oyo ko kamusa même peuple congolais ko ba ah il y a solo bana mboka bazana souci ya mboka na bango. Donc voilà techno project sala makambo nyoso wana to zo pesa na ba bonuma ya bandako na mikili ya poto tuzana na système moko babengango assurance ya ndako. Na assurance ya ndako tuye na mope awa soko zana ndako na yo, ozana église na yo, ozana immeuble na yo, ozana ba flat na yo, olingi o abone ya mwepa na biso yaka toko yamba yo. Soko ye ku abone ya mwepa toko tala monene ya sika na yo toko pesa o pri na yo bando pesa pa mwa ego zana pe ya mingi te parce ke bilo kufa mikolonyo sote mwa pri na yo mkeo bando pesa biso soko ye lo kwe baby obengi techno project toke na place na yo na flat to na ndako to na ekol to na église to fixe nyoso oye bebaki seulement moyen mbongo pesa biso chaque fin du mois to lingito me masisema mikili ya poto e ya pe awa na mboka na biso na Congo. Donc biloko wana e ko permettre ko mona ete na esi ko sala ba dépense ya makasi o oh, par exemple eloko e pesa mwa malili wana e kufi ulio sala dépense ya makasi o somba na ya cher biso to ko yaka ka moyen mokeo yo pesa biso to ko ya ce qu'il faut to changer mususu ce qu'il faut to réparer to zana ba ingénieur ba ko réparer yango. Soko ni nyoso mbalo pango peut-être ezala bande ko mingi batumbe victime en Europe aza na Europe aoti na mongo na Afrique baso mbalo pango batonga ndako batumbe ba victime batindela bomba photo ya bandako batu mususu mukolo emu kwa ye bala kisa ilo pango lo pango ezate bala kisa ndako ndako ezate ne kwa leli ebele misura baby saki. Alors techno project aza pe na kati ya service wana olingi ndako na yoto sombe la yo otini misolo na yo to sombi lo pango to tongeli yo ndako to peshi ba fungula na yo bande ko bazali o bazosa musala ba kosala projet makamu nyonso na monta na yo fixe na kam, na kati ya monta medevre na biso pe kozala na kati wana. Alors to sali musala na yo to sombeli yo lo pango to tongi ndako to peshi yo fungula okoti e tango to sala musala wana tous ba photo tous ozoa tous ba film tous ozoa et puis tous na avocat spécial oyo azana biso longo pona ko yeba ko sala ba document ya moto nyoso oyo azoya ko zana biso ensemble awa tous ape na capitaine na biso ya ba soda oyo pe ko landela ngo sur le plan judiciaire na niveau na bango ya ba soda pona ko luka ete techno project azana protection makasi soko yela makambo lokuta ba capitaine pe ba soda bazaliao ba avocat pe bazaliao to sala makambo nyoso tu na biki na papier pour que makambo nyoso ekende liboso. Donc voilà techno projet azana makambo bele ko azo bongisa na kati ya mboka to sala pe ba réhabilitation ya bandako olingi to rétablir ndako na lolenge ya sika to ko sala yango olingi to kende tongelo ndako na lopango yo so somba to ko sala yango. Donc musala nyoso olingi pona construction to za pri ya ko sala yango toza pe na herbage ba mususu bazala ba matiti balingi bakati lamo matiti ezala bien kitoko toko sala yango. Donc makambo eza ebele o toko sala awa e bientôt toko sala susu service ya location ya ba voiture oza na mariage na yo oza na fete na yo to olingi obima noke notambola osepelisa bo moi kaka ndenge ezala na se ya moi ne ba mususu bazalaka loue mwa motuka malako atambola yango toute la journée apres na pokoya kozongisa bientôt tozofungola susu service wana ekozala mala mpona kosunga mboka na biso. Voilà eza misala ebele o techno azo sala. Donc voilà yango tosengi ke bandeko bana mboka boya otonga na mboka na biso techno projet aza solution na makambo bandeko nyonso ba libanda o baza na difficulté ya kozalaka aya azonga aya azonga biso tozali o solution tozali awa tosala musala na yo po osepela. Donc voilà c'est que techno project maton domingo mobati limpate sika mutuna suka ponga na yo penza to sema to beno kita techno project boloba ki ete bozali kozwa pena bilenge bokopesa bango bwania bokolakisa bango na mo etelo bayekola ndenge ya kosala misala maboko voilà bokomi deja ndenge balobaka na likota lifalanse na kati ya promotion banda ozwi ntango na bino mpenza awa na mboka Congo. Merci beaucoup papa. Na banda tozwi ntango na mboka Congo oyo ezali tolobaki premiere promotion oyo tozobana na bango deja
Tolobaki pona kosunga bande ko mingi oyo azana métier te. Mutu moko mwana moko akoma kuluna, akoma mumelidiamba, akoma na ye enfant de la rue, tout ça. Alors tolingi to recruter bana wana to pesa bango métier. Ne loko to senga ke bakonza mboka ba yamba biso zali pambole mingi. To zo bana na to pia bango métier, ba kofuta te. Droit d'inscription exacte et gratuit. Minerva les actes gratuits. Donc, au Penza, tu as déjà la carte de vision Mokonzi Kolo. Au Zobango, gratuité à inscription, gratuité à Minerva. Et bisomoro, tu as un transport au Zongi la Nandaku, tu as un bango lipa. Yakolia na leri ya break na mama ya pia kumela esala ke bazwa courage ya koya kotanga po bazwa métier soki bazwi métier to moni ke basali malamu peut-être formation roza la 3 mois de 6 mois première promotion to sili si tozo na deuxième promotion etant première promotion soko na 3 mois déjà tozui deuxième promotion na sima na bango ba côté lisusu o etant ba aussi ça na 6 mois ba o ya 3 mois ba komi déjà na 6 mois lisusu. Donc voilà tozo sala bango ndenga na pour que et permettre bano bazana éducation té to bazan la chance bazan chance à autant raté bazan la métier na mambo côté alors biso techno projet nanzela technique oyo to relax sa bango le lengi ba ko sala pour lobby bazo possibilité ya ko somba mo ali pa azala malamu na vila ye et to rosenga na ministère ya enseignement ba légaliser certificat autres à l'europe sa bango permettre que so ka zu musala té pa na biso té mais et psika muso ko kende azu musala za la facilité. Donc voilà techno projet azo pe sape formation ya bana o balingi bazwa même si otanga ba cours mususu okokipe ko kozwa formation na yona et ba ti CV na yo comme ça et permettre yo o évoluer malamu na vie. Donc voilà nous sommes gratuit par la grâce de Dieu et tout ça là à techno projet maton no mingi tata soki ba imboka bazana posa ko benga ola lokolo ya mondele ou en français ba kosuka wapi ba robenga ngai na numéro na ngai ya WhatsApp soki ba ndeko ba na Europe Ezali plus 44 74 24 81 18 18. On a répété en gros. Plus 44 74 24 81 18 18. Ah, on a mboka Congo. On croit que Zabi so na numéro plus 243 9 0 0 4 2 3 0 2 0. On a répété plus 243 9 0 0 4 2 3 0 2 0. Donc voilà, et ça numéro sur Bengi Biso, au reçoit, on a reçu bureau directement. Ndeko ya koya mbayo arope sa information nyo sozana mo besoin pe merci mingi na bandeko deja ba bengi biso ba o basi batiki ba kombo na bango awa na ebike bientôt to kobenga bango pour ke musala eba na kobanda merci beaucoup matondo mingi tata.